nazangi nazali susu ndelo côté babendani bakei mosikae parce que le terrain était que le matériel meilleur que toi Yahweh Yahweh c'est le vrai amour amour inconditionnel Jésus mon meilleur ami. Ok ma famille, donc lelo na eli bino moi partage mon quai, donc to partager moi elo moko vite fait pour eza dimanche et na ko sepela pe na chaîne nanga ba dimanche moi ba cantique moi ba partage pe ezala moi ba bilo moka ya moi moke na moi connaissance wa moke naza na on sepela pe quand même na ya pe na partager ngo na bandeko nanga ma famille YouTube. Donc voilà na pesi bino ba mbote mingi bisika bozali et voilà j'espère que boza bien naza très bien par la grâce de Dieu. Donc lelo message na elibino ezakaka ke tokumisa nzambe na ba circonstance nyonso tokumisa nzambe na moma nyonso ezali loba na ngate ezangate mutu na na memeli bino ezali loba ekomama na Bible nzambe tango akomaki liloba oyo ayebaki ayebi mutu ayebi nga Vanessa koleka nga moko Vanessa ayebi onde ko tala nga koleka yo moko ayebi baposa na biso ayebi ni tozango besoin lelo ni tozango besoin lobi ni tozango besoin dans les futurs nzambe ayebi alors ndenge nzamba ayebi biso ayebi na ba capacité ndenga sala mutu ayebi ke mutu na moment ya pasi mutu ako ezala mwa pasi po mutu akumisanga mutu na moment esengo et ozala facile pour mutu akumisanga po parce que azane esengo mais eza oyo nzamba zo senga pa na biso bana nzambe te nzamba zo recommander biso to kumisa ye dans toutes les circonstances donc na circonstances nyonso za ko traverser na vie biso ba tant que bana na nzambe devoir na biso ezaka moko ko rendre gloire na kombo ya nzambe ko kumisa ye souvent biso ezalaka mingi kaka so nzamba saleli o miracle so nzamba peso elo mo bando ozela nzamba peso mabota peso libala peso musala peso mukanda yo wana okemba ngoke okumisa nzambe eza mabete eza bien na contredire yango te eza mabete eza bien de to salaka nzamba pamboli apesi yo eloko ok opesi action de grâce na yo okumisi nzambe eza mabete mais ezaka yango te nzamba ozela pa na biso nzambe paza na posa amona ka biso na moment ya pasi na moment ozozanga na moment ozoluka eloko mo boye pa nzamba aopimelo opeswa ngote siko na moment wana nzambe paza na posa amona biso to kumisa ye aza na posa amona biso to sanjola ye to netola kombo na ye yango wana nde o esalaka ke tozala ba chrétien tozalaka ba chrétien te quand tout va bien mais tozala pe ba chrétien quand tout va mal. Et à mon peu papa pimeli mo eloko boy nzamba boy pese mo eloko mo boy mais obite papa ato pesinge eloko te na komisio za nzambe ato pesinge eloko na olukate na sanjolio po yo moko yebile pourquoi nzamba yebi pona nini bandeko nanga ma famille YouTube ayebi pourquoi azo permettre situation oyo oza ko traverser nango eleka na vie na yo soka mona kiki ozaki na makasi ya kokoka te alinga permettre te eloko ane komela yo mais soki a permettre eloko ane komelo po ayebi ke oza capable okokoka soko moni ke peut-être pesa na ba situation mosope ke seigneur na lo bana bino ke na bino biso ke tokumisa nzambe na ba circonstances nyonso mais na ba circonstances muso ko melo na vie ekoki même ko bouger yo ekoki même ko bouleverser makambo ekoki même o perdre même na force mais ce ko komi na niveau bongo ke ozomona ke ozokoka lisusu te notre père est là yemo comme talobi na maloba na ye ke tokumisa dans toutes les circonstances ce ka permettre circonstances mo boye et ye lio na vie et ke eningisi yo zonga kana makolo na ye zonga ka pa na ye yebise nsambe yo lobi na maloba na yo to kumisa yo na ba moma nyonso ya malamu ne ya mabe mais na momo onga na traverser eza moma moko ya mabe nzambe pesanga makasi nga mona makasi na nga na kokite naza incapable donne-moi la force pesanga force pona nga moko na makasi na nga na kokoka te nzamba ko pesa yo souvent ba mabe musu nzambe a permettre ka et comme na vie na biso eza ba bonheur caché derrière le mal donc le mal et s'est présenté bonheur eza na sima siko biso te matoza bato na miso na biso ki bo moto eza moi passi pour oluka o comprendre que
eza na bonheur moko boy bomba mina sima ya mabe wana. Biso mingi totalaka o to mona siko to tala le futur et to tala le présent pardon, mais futur to yeba te. Futur mutayebi eza nzambe. Donc nzambe moko ayebaka. Siko biso batezalaka mingi tant to mona ka eloko ane emona to bani moko se poser ba question. Nzambe pona nini? Po ani osale ngabwe, po ani otiki nzamba tika bana ete. Peu importe les situations où les kanango bien aimé, je te dis que nzambe atikala jamais kotika bana ye. Jamais atikala ko salango. Pesa na situation mon côté où eleki nzambe na makasi ezate. Ezate. Silence nzambe la sate ke nzamba sala te na vie na yo azo sala ya. Azo sala. Mais moko ayebi le pourquoi. Ayebi pona nini azo sala nanu te. Ayebi pona nini azo garder nos situations en eleka. Peut-être que situation na yozo mona oka ezelo moya mabe ozo mona oka po ani nzambe ngana sengi nzambe po ani nzamba ki opesa nga z ameminga pena na suka penza ya alphabet po na ni nzamba sebe po na ni nzamba sebe peut-être yozo mona ka le présent mais oyebite peut-être z esika nzamba memeo ezesika ko memo na bénédiction na yo ezesika ko pambwama. Mais na te malokwa toza bato toza na capacité wana ya komona futur tete ya futur te toza na capacité te ya komona o ebomba mina sima ya mabe wana o mo to bandika kolela to bandika ko blame nzambe to bandiko tona nzambe ba question papa pona nini nzamba yebaki ayebi ke mutu na moma ya pasi arozonga pa na nzamba rotuna nga pona nini à partir lelo ndiko soko landi lilobo olandi partage o nazo partager na yo ko tuna leso nzambe question anate soko moni loko moko boye ya mabe ekomeli na vie vanda nanu mitala na okati na yo ngeloko yelinga boye ndeni po ninde kwa asalinga boye po ni mutu asalinga boye po ni eloko ekomelinga po ni nini eloko boye oluki nanu o mitala na kati na soki eza na mabe mo boye peut-être osalaki nde ozo subir ba conséquences. Soko tali na kati na ona conscience na yo o réfléchir au monique ozata nelo morote donc conscience no ezo reprocher nelo morote monique non ozana yo innocente bien aimé kende pa nzambe senga nzamba peso makasi senga nzamba peso patience pe vanda talela nzambe za na confiance na ye ye moko ayebi pona nini. So na bito kende mwa muke na Bible histoire obiso nyoso to yebi ya Jacob Joseph pardon ya Joseph oyo bateka ki pa bandeko na ye Joseph yes so totali na Bible histoire ya Joseph nde bandeko na ye bateka ki nde bandeko na ye bateka ki en Egypte totala nanu bandeko na ye propre bato ba yo sale mabe ba bato musika te bato mo ya pemben ba proche na ye pona bandeko Joseph bakanisa ki ke nde to teki boye esili pona ye c'est fini akoyoka na lisusu te esili bien aimé osili likambo ekomeli na ville lo yango te mutu esili osili te tant que nzamba za na yo tant que oza na nzambe et tant que oza en vie esili te yaya ata bafini yo ndenge nini ata bake babwaki yo wapi esika naka baoki ofina yo esika naka baoki ka kobwaka yo ezaka esika nzamba otombola yo po nzamba tombola yo ozaka na poso ozaka na place mo ya bien te ezaka bongo te ata na kati ya kasho esika batika ki Joseph nzamba bimisa ye akomisa ye gouverneur bien aimé toza na confiance en nzambe aza nzambe asalaka aza na ba technique ebele omoni modèle ya nzambe kosala ya nzambe eza différent na ndenge biso to raisonnaka nzamba sala makambo na ye compliqué asala makambo ne ndenge mais makambo nyonso nzamba salaka ezala toujours bien na ya pasi na esengo nyonso nzamba salaka ezala toujours bien aza nzambe bandeko Joseph batekaki bakasende bateki boy c'est fini peut-être Joseph pesalaki passe na moment wana bandeko na ngai ba frère na nga vraiment bateki nga bandimi penza ki nga na tekama mso lelo peut-être ndeko talanga elo mobo ekomelo ozomituna ozomima ozoba pona ninza ma permettre loko ekomelanga
po ani nzamba permettre baninga nanga basala nga boy po ani nzamba permettre que moto penza ke nga na ndo pese pe confiance akoma na niveau osala nga boy peut-être ozo se poser ba question peut-être ozo mituna makambo ebele onga na yo bisolo na dimanche lelo ndeko komisa nzambe pesa nzambe merci oyo ozo mona lelo eza bonheur caché derrière le mal. Donc eza bolamu moko ebomba mina sima ya mabe ebomba minango nzamba yebe za na confiance en nzambe kolela lela te mona nzamba lela te mona nzamba linga te ma emisu netanga nga mutu nyoso approchanga bakamarade nanga bayebi na linga baje makambo lela na te na linga te na yebisa bango ya nyoso na yebi ke bakamai nanga bahotela nga bayebi ke Vanessa loba bongo bibi shoyebi na loba ango Rachel bakamai nanga bayebi na lungebisa bango ndeko nanga Sarah Sarah Siara Mushi ayebi na loba ango na bandeko na ngai na loba ango na baka donc mutu nyoso approchanga na lobaka ke maya misu eza bilei ya diable. Pourquoi na loba bongo? Parce que mission moko ya diable ezaka po alelisa yo eza pa mono za na passé. Alors tango yo lela tango ozo mai misu nozo tangisa diable sika za sepela azolia yango ndeko talanga kopesa diable arse wana te ko sepelisa ka ete non faut pas ko sepelisa ka okute pene lo mo penza ye esali ope pasi ele okipe mna poso lela soko lela ta ya po ya ma emiso nzamba asala ona tina esali mapo ya mope bimaka me ko bimisa ngona ko lamante obimisa maloba mo boelo kwa payen lela tanki mwana nzambe mwana nzamba lela okumisa nzambe oza passe na motema bi nzambe na passion nga za motema papa na kumisio za nzambe ata na senga ki omeminga ti na z na pesio merci pour moko yebile pourquoi na pesio merci pamba te nyoso yo sala kezaka malamu ato permettre ma beo komelanga papa na yebi eza bonheur caché derrière le mal na osengi pa na yo na zwa te oza nzambe kotikala nzambe kuno zolela diable tang rotala seko nani seka yo te okumisa nzambe na yo toyokisa nzambe soni te moi babiloko abongo tango osala ngo esika pe nzambe azali otala peut-être alingaka pe selo kwango après ça pe combien d'années mais tango atalika ba geste osala atalika makambo osala pe mwana te mwana aningisi kitsa bokonzi kamata zwa apesi yo eza makambo so ekomaka epesa biso passé na otoshi mwa pe nanga moke peut-être na kozonga na soki nzamba sunya pesinga makasi po na okoka te mais il faut na koka I have to do it il faut na ko témoigner nzambe na onzamba sala na kati ya vinanga po na lobaka ki na osalango na no ilta na olela na ba prière na yebisa nzambe ki na nzambe soko pesinga papa na koya na kokumisa kombo na yo donc il faut na lukana salango bon nde na ndo loba tamwa na oleka na situation ya kozanga makamba kubota na obota te boy tout ça sikoyo ya kokoma na moma mobwe tellement na gêné mingi na sali ba prière o mona pasteur asika en église opesi sujet na yo ba sujet zo pesa ba prière makasi ba requête ba gêne donc nyonso to sali mais ezo ya karaté et comme na moma mona koma ki vraiment fatigué alors na epsa ki nzambe nga na lembi papa na lembi kosenga mais na tiki yo osala soki ke okana ki ngai Vanessa na bota après 15 ans que ton nom soit glorifié soki okana ki nga na bota après 10 ans après 20 ans ou bien soki po okana ki nga Vanessa na zala kaka boy na komisio kaka mais oyo nga na sengi yo kaka donne-moi la force pesanga makasi pesanga kimia ponga moton ke moto na kokite na okokate humiliation eleki papa na okokate wana prière na salaki donc ndeko talanga soki lo mobo ekomeli yo eke obondeli mingi oleli mingi omona solution ezopesa mate kende pa papa na yo kende pa mokeli na yo nzambo yo bondelaka yebisa ye daddy I am tired daddy na lembi papa na lembi mais na confiance na yo pesanga makasi donne-moi la force
Ye mona malobane nzamba lobi. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués. Et moi, l'Éternel, je vous donnerai du repos. Abina bisoto, ya bisoto za chargé, toi fatigué. Ce roman que comme fatigué, que vous avez vraiment chargé. Qui n'est pas papa na yo, ou avec boya panangai, ngana ope sabino repos. Ok papa na yo, mais ko yima te. Ko perde pe espérance te, espoir te. Ko perde ngote. Nzamba bombele lo kwa malamu. Abombele ya des fois pe nzamba ameka pe konzima na biso, atesta pe konzima na biso. Oko senga mo lo mobwe, nzamba akamata peso lo bobo ya complication makasi. Aotala kandinga o réagir. Allez, soko za moto na maîtrise te, yo wana komba mobilo balu. Benga ye, nga na tiko sambele, nga na ko sambela lisusu te, nzamba bokinga ye, nzamba linga te nzamba lingi yo yaya. Nzamba lingi yo. Situation mote ya hotel soki papa no linga ka ote jamais. Jamais yaya, jamais. Jamais. Azan nzamba atunda na bolingo, atunda na mawa. Donc voilà, c'est un peu ça na ngena partager na bino. Totika ko poser nzambe ba question. Totika ko mona lokwa nzamba lingi biso te nzamba lingi biso. Alingi biso vraiment makasi. Situation zoleka na nde etali sote ke papa no alingi yo te. Non, alingi yo item. Dieu t'aime. Nzamba lingi yo, alinginga, alingi biso makasi. Alingi biso makasi. Donc tokumisa nzambe na ba circonstances nyonso. Tokumisa nzambe. Toneto la komba nzambe. Bozwaka histoire on a pesi bino ya Joseph nini komelaki après. Nini komelaki après. Donc peut-être yope ole kanelo mobo ya bongo peut-être moi le mobo y a moins complication ba tu on a caché bobo tout ça mais ala na confiance en nzambe. Ateza nzambe te mutasali loko ana bien mutu mobo ya sali yango bongo. Yeba ki nzamba obimisa yo. Nzamba obimisa yo atika ba na ete. Esika nyoso ba ofina yo, ka esika na nzamba ozwa yo atomboli yo. Il est Dieu capable. Et rien n'était possible à Dieu. Rien. Situation morte, il est morte yaya. Azan Zambi. Ok, merci beaucoup. On en a souhaité bino ba bon dimanche. Et voilà. Bisous. Bye.